Capage TV. Capage TV. Parce que makambo course de poulet lobby danseuse mon côté bimisa ba jara makambo wana. Abeti fera bandika. Abeti bandika e somo. Tout le monde a exemple ba mami Tazoma depuis Pépé Calé. Oui danser Kabuyana. Yo kanga moi. Azara. Eh, Okosi. oh, na cocktail. Yo moi mutalelo. On va plus que course de poulet salima mais est-ce qu'on réclamer droit na e. Ba nyoko la mingi malgré abi ko yeba sala été. So yeba sala auto yo ke ba ninga pasi po anini. Pona suko lobi ke onga basana bangenga basana baongati. Mais oyo ke ba ninga pasi po anini. Na jibe ba boya ni na mwana emene ya. Eza oner ya ba parents basta bana bastara liboso ba bala na vie. Brian. It. Abraham. Ya jo tokata na mi mangabu pardon. Na moni ko ba Brian pa na ngeso na mabe. Tokata ya jo. Abraham. Tela bajiba boti mo mususu. Eh, marika ko kotsana poche. Relation ba force à te capachula, elles en relation amoureuse, elles en relation avec elles en relation qui amitié qui copinage. Ba force à te passer et c'est à ko forcer au kufa. C'est ça. Papa lomba za vivant. Pourquoi zo ko kate loko wana te? Papa lomba ko éclaircir biso que une fois kutu si la benga pechanga pona ko tuna ke ce qui toza côté ni to banda ok matanga moko. Te woni za mama kulisi biso to bien te o biso to mwana miso ze loko mususu. Voilà que le même tata alors qui oui. Na yebité en dehors de mission papa lomba salaki ceux qui vraiment na coulisse au luka aider biso et ça la mabongo base ya surtout tali ranking o eza YouTube ezaka bana groupe Simba na bena chroniquer za te caméra tam soit critiquer si la mais le ba moni na restaurant pas belle fille laquelle ya foufou nan dakala na ba anniversaire pe ba ozanga te ato yebi muto na te mais loko écoute kana kata restaurant kota kaka ngana zala pembe na belle vie belle vie tika ko moti na tembo na nzela mituka na tembo na nzela mituka belle vie tika ko motiver ngai te kende ko finga to belle vie encourager biso te to kende ko finga même makambo ba arracher les ka awa arracher bika na mambo ebele pour na belle vie pour to saba vidéo moto pupola ina nenga mabe mais belle vie ya penda singa aisha biso bobo mamoto bo retirer vidéo. On a posé ba mishuba comme na ba grandeur wana. Alors ba péché nga ba style ba belle vie comme ba grandeur wana. Bazala ki na komi kitisa. Ce qui peut orgueil et après pour nous tenir ce temps ntemba pa mbole misusu. Et comment est-ce qu'on choix? C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. OESA 12T, OESA 13. Neo Tam Tam Ndé. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Jacques Pemba, Belade, Guy Noël Ngoya, Charisme, Elodie, Charisme, Boutique Aloha, Nathalie Bouba. Dans les cieux, les anges t'adoraient Yahweh. Les
maison, je t'acclame Yahweh. Dans les mondes jetés, je ne savais pas la vie. Et ton Jésus, je t'ai enfermé. Béni soit ton nom. Béni soit ton nom. Mayembeli Masia. Akumama. Oh, ma pamboli onzambe. Akumama. Mayembeli Masia. Akumama. Ozanzambe na bomori papa na ngokosite. Mama Kumama Yahweh kumama. oh kumama Kumama Yahweh kumama. Tokomata, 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 tokomata. Kuna na lolai. Kuna na lolai. tokobina elongo na Yesu azali malamu oinanga nalona yo na banzela nanga yo sanza mboza boboye. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Hosanna's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. Papa, Oredezo yango. Est-ce que biloko yango c'est yaki? Koko te les awad. Mbote na biso? Mbote? Mama kapash. Yo posao. Ah na Oredezo. Na conteneur. Na conteneur bakaro ya chantier. Ba ebisinga sérieux za makasi hein. Ezapi na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Kobosa na te Oredezo ezape na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka polala na ba condition kitoko Luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa bossa de l'euro. Na bossa ni. Livraison à domicile. Nandaku na yo. Na ba petit colis. Baye ko tikela yo. Presse ezali. Bino moko boyoki. Soki omonike na famille bozalaka na batama bebi loke bunga pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake ko tikela yo tina porte ndaku. Oredezo soki oyaka te kongwe ngake kufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Ozana poto pona kotinda biloko tela ba adresse yango wana na ba numéro de téléphone contactez Oredezo okozwa biloko na yo nengo tindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola.
En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany-sur-Orge. Maman Kapach, Oredezo, frappe na lait, frappe na retour. Kapach TV, merci d'avoir été sur la Ndabis. En tout cas, vous êtes partout dans le monde. Vous savez que vous Maman Kapach. Si Lisa Wale, mais vous avez besoin de Mungongo na Yona, Mali, moi si à Jimo, Paradis, Maman Liboni. Décembre, décembre. Est-ce que vous avez Soso? Non, non, zita, il y a mes ponda. Rite beauté Nzambe à l'opposé, les bons sur la terre. En tout cas, Kapach Télévision, merci beaucoup Nabino tout bolinga rabicho to moni vraiment amour wana. Donc il s'est dit Kapach facile ça walé naé. Le lot qui mi chantier. Pour na chantier. Kapach to moma voilà. Voilà, yango to na biso boto api na place na biso oyo papa chantini ngobila bazo komisa mboka. Voilà, ozomona suivez OK ba place des évoluer oyo ba mai la biso maye mata et la mwinde pela yebisa biso donc to yebike na bokasi ya papa Fati Béton na bokasi ya papa Chantini Ngobila parce que tozo mona pesa ba place mususu to ndima iteke ko telema ko bonga mais ebongi jour wana ke na nzele lenge sa makala les destins prince ba bongi se bimiti monga fula donc en tout cas papa Chantini Ngobila aza parmi ba richesse so to sambela pona richesse mboka photo côté papa Chantini Ngobila to côté c'est Kapach na ke ba place mususu ndima iteke ba nzele ko bonga mais na moni ba nzele bongi est-ce que petit balemba ti ba salo eko na bien na biso elenge sa makala les destins ebongi makala ngunta les destins prince bimiti monga fula donc ça dit pourquoi pas na balemba pourquoi pas na ba matete to sambela pona bango pour que makasi ya kosala sous ce loko wana. En tout cas merci beaucoup na abonnés à Kapach Télévision, merci beaucoup Mejimo Paradis bana suka nzambe, je vous aime beaucoup, merci beaucoup ya Joe Mystique, merci beaucoup malgré le qui se lenga temps mais to linga kata voix o ya pamba e yokana. En tout cas, merci de abonner à Kapach Télévision. Bolakisi biso bolingo. Bolakisi vraiment que boza na posa elongi à Kapach mais même à ta voix naïe. Même à ta sourire. Voix naïe est important, sourire naïe est important. Vraiment. Merci beaucoup na bino tout bolingaranga vraiment Malika Mania. Bato bo soutenanga na ba prière. Ba soutien na bino ba conseil na bino. Tozo sala boyeka po na bino tande to ko va na moi. To ko vanda boyeto sala ka po na ko satisfaire bino, po na ko soutenir, ko to se soutenir. C'est ça. Là oh Malika lobaki la fois passé ma bé bato ba qui ko corriger to zonga pona ko ya ko bongisa parce que toza batu to e baranyo sauter. C'est ça. Donc toza wana en tout cas merci beaucoup Katumbi 2023 et pour mal service et motema ya mama Julia Malaniakasa. Merci beaucoup à toi ma la fiesta goma ma championne. Ndeko batu ya Cynthia Kapach ko to adopter pena c'est la fiesta. Teye pena ni to adopter. Bwakela ngapaka bona wa Nzambi azana Japon ayambela nga Gladys Kapach en tout cas totonga pena famille banda na Japon. Na Japon bona wa Nzambi. Mais yimsa bona wa Nzambi na WhatsApp te. Ah ya na WhatsApp. Kapachula. Tout. Bona wa Nzambi. C'est boss. Mais yo yebite Malika rêve Japon te. Japon en tout cas bona wa Nzambi viens à biso viens nga bona wa Nzambi okomi pe viens nga parce que viens Kapachula aza viens nga automatiquement pire ser ya Kapachula aza pire ser nga ya loka ba ser na biso ba katika pesa ba koma pe ba pire ser nga vraiment donc en tout cas bona wa Nzambi nazo luka yo vie WhatsApp en tout cas merci beaucoup Kapachula boyo pandara pédager na sepe na oma kasi biso bata ya milai bambinga yo tolinga bata biloka boya biso bata bambinga Beth la foudre oki Kapach Télévision o isa belle sœur na ngai cousine ya Jimo Paradis azara na Belgique. Donc ils sont belelika Beth la foudre. Beth la foudre. Beth la foudre. Te Asali Musala. Asali Musala. C'est mec qui n'a pas ici aussi. Asali Musala. Beth la foudre qui Kapachula. Donc décembre kaming te tozana Beth la foudre. Déjà biso bata bambinga tolinga biloko boy poto koma sumbinga makasi. Déjà commande koti déjà. Merci beaucoup Kapachula pour partager. Ya makasi. Et surtout que ne bien na moni olati polo ya Ritz Beauté Oui. Mbilinga kota ki. Le lobe na ye tout en Ritz Beauté.
bato mosusu baréclame balobi le mosusu grâce Rich aza moto ba problème bato mosusu balobi grâce aza moto ba problème mpona nini bolingaka kobebisa na bapartenaire bamona biso so mabe na likambo wana okoki olobani entre biso na bato basoutenaka biso na nkuku. Bon soki déjà mpona olobake Rich yende aza moto ba problème kobeba na bato déjà no tomona moto abeba na mbwa te non tomona te moto abeba ta nyau non tomona te mbwana o moko me mo beba neza te akolia eloko binsuni na otikelo me mo beba neza te poza mbwa oyoka te sobo bato babebanaka na bato soki toza bato toyebanaka mpo lobi toyeba ndeni ya kotambola mpo soki lelo toyebani nalobaka la vie est faite des choix et des décisions bachoix oyo tosala lelo yango nde rattrapa lobi na biso yango nde influençaka lobi na biso soki lelo nayebani na Kapache avec le temps nde nayo découvrir ke Kapache aza bientôt aza mabe eza relation soki mwasi mobali baokabwana mpo ani biso na biso basi te to balesbienne te bato toyebanaki soki esimbi te tokaboyi na biso eza mabe te ya mabe oyo nde tolingaka te ya mabe oyo tozoboya eza Kapashula kozala na mutu okaboyi na mutu molingi osalir na mutu wana eza bato ya mitie oyo Kapashula ata bobebani koluka kozonga te ozo comprendre ata bozongani koluka kozonga te eza bamitie oyo ata boyokani ata nzambe asali ke lobi miteme kita boyokana bakondanaka Naomi Barcelone babi Kapache Naomi akoloba bongo ndenge ke mutu babebana na ye soki amoni ate bembe na osote mais nalobi bato bakokondane mpona nini eza mutu na mutu avivaka na opinion na ye mpe mutu na mutu avivaka na kere na ye toza kere moko te yo motema nyonso eza mokie yango eza monene soki yango eza monene ya yo eza mokie alors nga na yo ofongola yango te tanke nzambe asalaki yo mokie na na pouvoir yo ofongola motema na yo te Kapashula c'est-à-dire soki babiki ya Rich akobeba na bato nyonso eza logique soki esimbi te nga na mpoka bato bamonana na malamu na force ka relation moko boye ata ezomarche te mpoka bato bamonana aketeke na bebana na bato na force kaka ntina koya kokufa mpona oforce relation baforçaka te Kapashula eza na relation amoureuse eza na relation eza na relation ya amitié ya copinage baforçaka te parce ete ya koforce okufa c'est ça po bato bamona kaka na malamu ata relation esimba te na force kaka po bato bamona kaka ye abebana na bato te po ezosimba te nga mona cachette nayebi ke awa esimba te eza koévolue te nakokabwana po nzambe akabwana na Satan makasi nzambe ye moko apesa biso exemple asuive akabwana na Satan baange batika likolo oyo bakabwana batelema na katikati wana bazalaka na nzambe te bazali badisciple me bagafa nzambe atika bango likolo mpona nini te biso bato ya mokili so esimbi te na kabwana nzambe asala esambata atiki bango asundoli bango bosonga na sundolo te mpo ya nini eza logique eloko ya mabe tomona kokaboi na moninga kodestabilize via moninga mpo bato nyonso bayina ye eloko eza kokaboi na moninga olingi kaka ofershi ye moninga obandi kotongatonga moninga kolobaloba mabe ya moninga tokoki mpe kobebana tokaboi na biso vanda munako kimia tikanga na réputation na ngai ya mabe yo mpe tika na réputation no malamu mais kolinga te koya kobebisa moninga kodestabilize moninga mpo bato nyonso balinga ye c'est pas bien eloko tozoboya yango na okaboyi na moninga nakoya kodestabilize so nakaboyi na Kapache nakoya kobebisa chaîne na Kapache mpona nini comportement ya Kapache na bandaka koyebisa bato nyonso omoni ye kutu ndenge aza wana aza mutu mabe komeka te non c'est la bassesse et puis ezaki motema mabe eza na bato ya mitie mosusu eza bongo okaboyi na moninga yo ozalaka so okaboni faut déstabiliser baproduit ya moninga faut bebisa compagnie ya moninga société ya moninga kobebisa relation ya moninga na bato oyo atikali na bango na mama mwana monaki ozobenga 23 boy na ebite mno botala ba YouTube Kapashula misu nanga eza poubelle te pona tala nyonso eza poubelle te il faut mona il faut mona parce que na mokili okoki koembrasser tout le monde te c'est ça Kapashula mais na vie il y a d'autres choses tokuta nango po te ya kabiso ngata na kaboy na Rich bote naza censé na ko déstabiliser mafuta na pona ke kumisa nani te pona ke kumisa pe nani nani yango o banda Rich bote ya kanga na ba mafuta na nani yango o ya ko remplacer c'est ça parce que biso to ba témoignage vivant na pa ko la mafuta Rich bote vraiment soki esalanga mabe na ata na kaboni na ye na koya koluka ko déstabiliser te Yasmine, je te salue.
banda TV kala na biso bande ko bisa TV basaba kombo on comprendre ya koluka ko déstabiliser ba faire baninga ndeza mabe so kabona muninga kabona dans les bons batu bana posa ba yeba te comportement na ezandeni loko yo viva ki yango suka na okabino mibale tika place boke ko saba ki amitié na bino prochainement mutu na mutake ko subir place boke bande o saba relation batika rich bota sa musana na ye c'est ça comme biso pe to na kati pe abana maman bien te biso pe to za na kati pe ya société to papola to se le société quoi le na za na tunta rich bote periki yango yo ayeli biso ba innovation sika yango yo filipino oh tika boy comme yo rich bote bi capacité na zo ba sous position na été moyen tinde za te na ba position te ozo comprendre to lingio pe mingi ozo comprendre yango to ina filipino le la seli biso eloka sika rich bote merci pour ba innovation ya boy ya to pesa ngata o wana problème za te longola des papier joboni boy ko ya joka na boali kana zonga système ba 2000 ka kaka ba 2000 ka na ba 3000 ka on va Kapachula. En tout cas, Kapachula, ça fait trop mal. C'est ça. Merci. Ça fait trop mal que mon abozaki na mutu bokabwani ate simbité botika muta fonctionner na makambo na ye poni bokoluka ko déstabiliser soko mone na débit ke mafuta ne simba kiote tika na yo kaka dans les bons ebisika rite mafuta no esimbinga te parce que to vivre pe na hypocrisie na ko bando ya koloba te ke na poko mafuta rite sanga mabe mena ko kumisa non ça ngote ona mona nzambe na ko ngako ko tromper image te n'a pas trompé image. Encore ce français bimi. C'est pas bien Kapachula. Ce qui m'a foutu arrêter, c'est ça ma bine baka arrêter. Ma foutu non yo simbanga te. Mais ça non ma bête pesanga mususu na tiki. Mais to travailler. C'est ça. On a pas pour la kama foutu grit. Ozomona na pakola caviar ma mikolo na changer na comme na gamme privilège on a peine teint noir et vanda ozomona Kapachula ce n'est pas bien vraiment total la cale le tout appelé lobby rita ya que soki na banana bando ça na vie na nga na travailler na ba partenaire soki na partenaire oyo asola kabelo ko ariti bote na yebite so mususu azali moi malam soki mususu azali pas que non ko travailler na bango comme ça to yo ka suite c'est ça merci Mania tout le monde a matanga ya parler biso Pierrot moi ba matière pesala qui maintenant on m'a ça là bien na matanga sous barantine bo mo me sous na matanga ole bo consoler mo évoquer sous na matière bon au moni matière et bima pas manque à sagesse de ça là que matière et bima parce que au moni place batu basé belé tant yozo il faut être très sage c'est ça ceux qui batu na yebisa ki na émission to sala ceux qui te solo raté to solo la té ça dit même na ba siloté na otala té c'est ça na lingana ba ta marque siloté ça prouve que toza binemi batu ba yebi ke to na bisu binemi c'est pas important dans ça l'acte moko boy po et à l'acte batu misusu que batu ba constater que té toza vraiment ba vrai binemi c'est ça ennemi za de ka tant to place yo za place nga za batu ba mo biso to solo té to tala na té za de ennemi batu ba kopa ke to binemi mais esenga te na sala acte moko boy po batu et ça bientôt on les a ba bassesse c'était juste ça remarque autre ça qui ne sert na biso micho a beta sert na edina na kara OK ko beta pe carré za mabete mais ko sala acte mo boy mais ko sala acte parce que batu musu ba yaki pe malika sara masia la nde muta sala ki acte moko boye nde yango ne saki michu peut-être se comporter boté bolo ba likambo boye bité so za ki te ko beta lisolo za ki te batu bazala ki to ko yo beta lisolo lokuta te soki nazaki na matanga wana te na ngena ko beta lisolo wana te yo ke nepe na tina source mais nga nazalaki matanga ezalaki juste na fondation Mon Dernier Espoir OK nga kuna yeba te ke matanga eza wana ya Mireille Pakav nga na yaki na nga ndepa Mireille Pakav na fondation OK oh matanga eza wana matanga eza ne na luka kuna luka moyena kende ko assister na koti na ke kuta événement ozo comprendre Kapachula nga kosela mutu likambo te likambo na yebi pété il faut na koloba ke te nga nazalaki te me ba expliquer ki ngai boyi mais nga na yeki kokuta événement OK batu tu bazaki mécontent na acte wana poni faut te koloba te soki to kokumisa batu bo sepeli soki
tu ko sala remarque boboyi. Pona nini? Mutu pas changer senga remarque. C'est ça. Mutu pas évoluer senga remarque. Ba biso toza betona ba remarque. Après mission na capacité ton émission kota ka tozora ba remarque na ba téléphone. Tozora ba reproche na ba téléphone. To accepter ka malamu ya mabe ton zoate. Ko eza na mutu mususu alinga ki fanatisme na e. Tam ça c'est peut-être le beli michu ma elinga kana ki fanatisme na téléphone ko na ndima e. Baza bon. Mais non zo ya mutu na moni kaza fanatique te mais quand même aye ko compatir nanga. C'est ça. Na idée. C'est ça. Ozo mona capage. C'est juste to yaki ko condamner comme michu parce que Kapachu le moni vie lelo est compliqué. Très compliqué. Kapachi ngai na ebite suri batu ba comprendre que vie est compliqué. Très compliqué. Vie est compliqué. Oh yozo makanisi na biso za nzambe te. Oh yozo kanisa za o esa malobi te. Ah c'est ça. Hein? Oh yozo kanisa eza o ekokokisa malobi te. Ba michu le ba ina théâtre ba za ba artiste comédien o batu ba pesi bango pe chance. Lelo to pe na posa lelo pe michu ako m'appelle grande. Parce que tam suna comité. Ouais. Ozomona. Ouais. Parce que le soto tanga ba richesse mboka. Niko na benga bango ba goma ba mbujimai. Oh tika boy. Chancel mbemba mbujimai. Chancel mbemba goma. Yuturi. Yuturi. Chancel mbemba yuturi. Tika boy. Bamboko oh M23 zo bundisa. Katika zo bundisa chancel mbemba. Oh. M23 zo bundisa boto ya biso chancel mbemba. Mbemba world. Niko na zo benga bango yuturi. Goma, Mbushimai, wana chasse mbemba za Mbushimai Goma Yuturi. Somo. Lelo so totanga ba richesse mboka na monde ya théâtre, totanga ba sila bisalu. Aigle. Totanga ba ici peshanga ba za ba richesse. Si. Totanga ba belle vie quand ba richesse. Ouais. Toi na poste ba michu ba comme na ba grandeur wana. Alors ba peshanga ba sila ba belle vie pour comme na ba grandeur wana. Bazala ki na komi kitisa. Ce qui peut orgueil et après pour mutu nyoso to mtemba pambole misusu. Et comme asko choix. Et on est comme venin. Ce qui yemo ningo adopter venin mabe ou adopter. Ce qui ningo adopter venin malam ou adopter parce que mbongo et comme ça mutu mususu na niveau mususu. Ozomona kapachula. Toza na posa cœur. Michou ne peut pas comme ma grandeur wana et c'est l'humilité. C'est ça. Moussala on est c'est humilité. Soko ina orgueil, tout soko ina importance moboy, tout soko ina loko moboy. Orozana succès belete, orozana carrière moulaité. Exemple moulaité comme de tango ba fille mususu tam su pona relaiser batuté. Oh ba yaka ba orgueil ba carrière et si là ba vanda lelo. C'est ça. Ba benga ba on peut rang na banjonji. C'est ça. Mais na kati opete poto mais na dossier on a été papa elombe pe ba tusu alobi à l'action de position hein côté d'accord mais to yeba te zakaka so asali émission ndika koto to moni ba photo la mususu ya d'accord na belle vie ba e indisi na moni moi mini film pe on dirait zobima on dirait zarabongo tindika moi chaka on dirait théâtre peu comment on va le quoi wenge kasi théâtre comme Makambutu ba musicien ba ndo sakala. Yango ya na théâtre. Blues e na théâtre. Nyoso ya na théâtre, orgueil e na théâtre. Makambutu ba musicien ba kuma ba linjanja, bango nde ba kuma ba danger. Bango nde bakambo. Dena lobaki danger ndaka courant. Ozo kopo ikapashula. Et là, comme on côté na kati ya théâtre, là to comme on est comme makambo ba convocation ko kangisa. Kapashula théâtre baby. Et beba. Théâtre baby, ils ont beba de plus en plus. Au moins, tu as une histoire, il faut fondement des écrits. Et là, quand on a peut-être les papiers lomba les kaki. Donc, quand tu as peut-être pas papier lomba, tu as éclaircissement. Fais-moi solution. Mais na yebité, en dehors, il y a une mission papier lomba salaki. Ceux qui vraiment na coulisse au luka aider biso. Et ça, la mabongo. Surtout les rankings aux YouTube, ils ont un groupe Simba. Ils ont un maître païté, ils ont un sans souci, ils ont un groupe Simba. Mais alors, papa Lombaza vivant, ils ont papa sans souci, ou à Koufatika Bisso.
En tout cas. Papa Lomba za vivant. Azape pour de chasteté à atiki désordre. Papa Lomba za vivant. Pourquoi zokoka kokate loko wana te? Papa Lomba ko éclaircir biso que une fois kutu si la benga pechanga pona ko tuna ke soki toza côté ni to banda o ke matanga moko. Te woni za mama kulisi biso to yebi on te o biso to mwana miso ze loko mususu. Voilà pas que le même tata aloba ki oui. Oh biso to mona ze loko mususu. Papa Lomba biso photo mona ke Papa Lomba ay ko pesa no ordre. Mam soupe ko ta kata ngo biso peto yebite. Bit on a lobité, loko na émission loba kité. Mais attends na kulisa aider biso. Tout le monde a vraiment changé mais continue na kata YouTube. Que ba yambi peta mususu par exemple d'accord ça leki sur une émission moboé aya avec respect envers Sila to avec Kingandi to teka Sila parce que déjà monsieur zaki ya Sila pour na pechanga bazara bien na belle vie ba bien ce qui peut monter à rappeler Sila ba yambi pe une émission pour ko la qui s'abuse pe discrimination te ko censé ko lo mabe ya pechanga te ko yo zarana Sila to mona ke émission ma Teresa ba yamba ke na réseau comédie aloba ki yango belle vie pas aller kinanga mais na tourna raté parce que ba audio bima ba to famille bota ba lo ba nga na ko tourner kuna te parce que une vidéo mona sala kana kumisa Sila maza clair malobi te ke aloba ba def aloba mabe ya belle vie malobi ka mu deso za préférence na nga préférence tanga za Sila eloko auto lingi yango wana ezate soko zana mutu oyo fo yeko loba oluka obota makambu na se o ezate o pe biso to yebite o yeko bimisango ndete oloba est-ce que batinso bakenda kolia ya mango c'est ça. Comment que na kolia na mezika masolo bo mema kapona ko inventer na bakomba bato. C'est ça le problème. Pour nenga logique. Tant que n'est pas itozongi pai. Kapachula. Ya gabe kangisa fivete. To mona ba comédien ba télémaka. Chroniqueuse nyonso finga comédien to sangana to kangise. Mais lelo to comme mona ba chroniqueuse ba finga ba koni banani. Nandinga mabete nga na lobango kapachula nga biso to tambo nga na zala pembe na belle vie tika ko moti na tambo na nzela mituka belle tika ko motiver nga ite kende ko finga to belle encourager biso te to kende ko finga même makambo ba ariacho leka awa ariacho bika na mambo ebele pour na belle vie pour to saba vidéo moto pupola na nenga mabe mais belle vie ya penda senga ayi biso bo mamoto bo retirer vidéo mais le surtout comme on a journaliste oyo bo finga Sila bo za belle vie c'est-à-dire indirectement bato comment comprendre que c'est qu'est-ce que belle vie les mieux pas tiki na epe bato ba ke ko fingele bato o ngana yebi chrétien viva bonté que pour o muninga oyo ba salela yo pe fotina bazongisa wane komi mabe zala na okando zalaka kuna ta ba finga yo pona mutentel yo ko zana na muta finga te yo soki muta ye na part na yo po finga muto wana te pardon na lingi te ndongo bando sala pa na biso ze de même mais lelo za subongo te lelo za subongo te jamais oyo linga bakomba batu te enchaîne po menenge na tanga te na linga te au moins on a chroniqué za te caméra tam soit critiquer Sila mais le bamoni na restaurant pas belle fille laquelle ya foufou nam dakala na ba anniversaire pe bozanga te ato yebi muto na te meloko ekutika na kata restaurant kota kaka on a choisi Yesu nzambe en tout cas mais ne bakangisa ka fivete ba telemaka ke chroniquer no to finga nani biso to sanga to kangisa bo telema pe Botel ma pe vous mona ke bino mo bolakisa biso discrimination ke oyo finga Sila oyo finga belle vie ça va biso to sangana to kangisa ba chroniqueuse nyonso o ba finga pechanga o ba finga Sila ba bino na boyoka na bo sangana nde boyoka na ka bo kangisa ka fivete to ya gabe kangisa fivete bon moni siko pesi bino mo botombe na piège oh ba youtubers ba ko finga biso ba youtubers ba ko finga biso siko ko mi bino ne bako mo pesa biso matière priya na ngana oke sambela nzambe lobi ni pona ba comédien lobi matière eza bo la kese biso de ba fond na bino ba caractère na bino to yebi ke boko le service jamais 4 jours likambo ya ti biso to ko tona ba bondeli c'est ça Pasteur Jano lobi nini kuna professeur bimite kuna lobi matière ezato ezate nzambata likambo matière bima ce qu'on appelle ça comme ensemble pona bango biso to ko ke tuna ka nzambe nzambo lobi ni matière ba comédien ezato ezate
Malika Kapachula ezosala bien te toyebi ka motema ezebende te motema ezebende te me nga nalobaka mutu nga yo nalobaka nga na mutu œil pour œil te dent pour dent te nalinga kovivre bongo te parce que mutu azovivre na œil pour œil dent pour dent au risque perdre makambo ebele elembo oyo nzambe atia kati na yo koperdre yango tika mutu azosalela o œil tika na œil na ye tika esalela o na œil na ye yo ozalaka na position na yo ozomona ezosala bien te bacomédie bolatisi biso position ke discrimination ekoti ya makasi bongo mokolo sila na belle vie boyokana ebele bokoma mapapa soso bozotala bango ka boloka mapapa avie bozotala ka boye na se baza batu eloko mpe belvine stile bawelela ti lelo toyeba mpe eloko te eza kaka rankine ka ya bato oyo aya memi lisolo bula fufu ndaka la pondu lisolo eye bula fufu madeso eye lisolo eye transport kuna ko belvine motema ya kokabeza sok mwai te ata tindi oke esala nketi te yo moko aloka fufu oleki na mbongo bapesa ko ya transport oke mbango oke koluka lisolo kote mosusu oye na okapoya yo yokaki te Kapachula baza baartiste comédien na biso baza barichesse na soki biso toyi bavaleur na bango te banani baoyo otangela biso valeur na bango belle vie pechanga sila baza richesse baza mbujima igo makuivre baza mbujima yuturi Kapachula soki biso toyeba valeur na bango te seke bino bato bapembeni na bango bino mpe boyeba valeur na bango te bozosepelaka mpo bapesa bino batableau. Moi je suis contre les journalistes nyonso oyo eza oyo baofinga belvie eza oyo baofinga sila je suis contre. Kapachula nde navandi boye nakosala mpe choix nakosala mpe choix c'est ce que choix paye. Pour plus de ça choix, aux gens appellent relation. Mais oui. Ce que nous avons bêti indiqué relation n'est pas au téléma. Mais pour nous non ça langote parce que nous reconnaître que ma valeur ba comédien na biso wana. Le long Macron quand le ba ça va to recruter ba comédien ba mboka nyonso ba ya cérémonie. Je pense pas que ba ozanga zo la biso bato na otanga. Si la belle vie pechanga. Je pense pas ba ozanga recruter biso bango. Ba valeur na biso. La force eza isute bino bato bapesa bino batableau na bafilme bino nde boyi na badiscrimination eza biso bayoutubesi te bino nde boyi na badiscrimination elenge tableau bapesa ko filme oye doki moyen oya kopesa conseil eza te ke mami omoni nde eza boye yo faut vivre boye yo kovivre te po ye asalaki yo ozala na oka boye ozokope Kapachula biso pe totika mabondeli donc biso pe tozaka na tata nzambe olobini mpona bacomédien matière eza to eza te. En tout cas merci Balika mpona apport na yo toyokela biso kami te molomolo mpo foka elambela pa jimo nalambaki alela micro nalambaki deja tomoni vera mpe quadre na États-Unis kuna akatani journaliste elingala mpona question sinzi otalaki yango siko na bien via katani makasi bopo nini identité c'est ebana marko bango liyo mo pesa biso identité so batuni opona muto no komo katana Kapachula est-ce que yo so batuni boto monyo e a otiki malika osika te yo mo mtolaki se batu ke malika ndazaka nanga partout dans le monde toilette WC partout eza yo batuni oyo za Samu Sandrine atikali ndeni sakazani ya so batuni il fait écouter sikata so batuni ta question Sandra Kazadi ya onda inga silika na yo oza zoba Sandra za mwasi nanga mais batuni o question ya muto yo moko pesa biso image métis noir métis noir en tout cas qui chasse elle lengi na yo keli journaliste na mawa po atanga pe na kuta na vie rambo ndenge na tune ka question wana parce que ngapi bange ba benga idiote poti komba idiote via ke robinisa komba idiote makabweza elangisi ke oza zoba penza yo ko bimisela ngati kama metino andeni na moma o le problème ezaka meti nani journaliste nda comprendre que
et il y a pas limite là vous mettez nous à kokota te alors il faut ça des journées ça soit timba qui a là tout na te yema ngai baka personne mettez nous à kokota te non tout na fait que mais journée c'était même pas timba ayebi ke o eza ndika na obeta nayebi ke muto na okota na ete mais na beta kana yo ka réponse à vie mais oh vie pas ko répondre ka oh ah c'est ça mais aza mutu to travailler na mais le pas ko ya te to ko zo pe repos à travailler un peu mingi mais au moins le ko via sali et là ba benga c'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire et puis c'est kanda kapashu ya so yo yibine loko wana te ba yo tunuka kapashu yum to yibeke loko boni ko ba ko lo bera yibe loko na ndeni ni na ndenge nini yo ke ko qualifier nga oyibi c'est ko yibi o so ko yibi to lo baka no yiba poani vraiment et tombo que la vie rambo te mais tout le monde Didier abini penzembo ya nini abini penzembo fali et ça le problème te bon poani temps Davina binaki to bloqué makani ba wario te ba golwa bo to raisonnande moko otika boy bande mote mais to raisonner biso to raisonnande mote nzambe tanga zo sala mutu na mokili et puis kapashula faut kumisa nzambe bonné oyo ba raisonner bien kanga mana bango ko perdre bango te po soko zu ba bonné azoba lelo ko sala émission bien lo biso sala rara mukie ba yo fingo ba bonné bazoba ba bonné bazoba mais ce que vous abonné ba mayele ce qui le sale émission bien ce qui le sale erreur bon il était capable là on bien personne ça qui yo réponse que nous sommes au PC dit ton abini njemba fallait ça polémique c'est ça polémique na ndeni pour la latino et là qu'on a pas besoin reconnaître ba valeur ya ba musicien na bisoté hein deviner ça un boka mupaya akekuna kekuta valeur ya fali pupa à reconnaître habiter en dehors ya rosa confrère et puis fallait ça mbanda ferité il faut ba ye barango fallait na faire ba mbanda te fallait ça nana ketchup faire rigolo ça style aigle jaune ba ça mbanda te et loko sangisi bango za musique c'est ça et ça musique et puis na nationalité ba za ba congolais bango nyoso ba za ba confrère ndenge ngana to ba concert makasi siko mwana nga ko kumisa ote kapashula moi nanga ko kumisa ote ke tantino na sala émission bien fa fingama hein ce qui moi nanga sala interview bi ke kapashula sala émission bien lokwa lobi ngai te donc ça dit c'est que moi nanga manquer respect mais non ba golo ba meka ko réfléchir et surtout Davina sala on peut kan encore ayi ka ba kipana ba oyete tika boy oh mais lo bien nango yeba ki solo ke bienvenue makanga mema ina nini na yeto s'il te plaît papier hein est-ce que au moins que na subasima makambo batu ba yeba ete ba secret bimi bimi ko kapashula na yeba ke bienvenue makanga mema Davina gola Tioki mais na kanda ona Davina gola ki komango ke bienvenue makanga mela amema Tioki bienvenue makanga to yeba za parmi bato ba soutenir affaire noko na ye yebisanga eza ba secret d'état oh bato bako yeba te bamona ka Davina na Turquie ba yebi position te Davina na mema yeba to ba yebi oh ba yebi te tika libongo mais bo pousser moi na ke bimisa secret de temps moko boye parce que boye ko pese kanda na likambo moi dans mona keza logique on a ça les ama bete ce qui fait qui par Davina te bino ba golo bo ta charge na e pour qui peut mon président et biso te pour non nerf ya président et biso pour qui payer ce qu'on était na bien parce qu'on a président peut s'appeler ordre pour qui ba golo pour qui peut moi na te ba trésor congolo pour qui peut te ya bi ka futanda ku yemoko Davina oui a comment ki ngo abi no sa vie na ngai buta memanga poto noko na nga bienvenue makanga après là na futanda ku ngamoko kapashula tout le monde Brian baba ni na mona mené ils ont nerd moyen hein on a JB mona JB baba ni na mona mené ils ont nerd ya ba parents basta bana basta liboso babala na vie Brian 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 ya jo to kata na mi mangabu pardon na moni ko Brian pa na ngeso na mabe to kata ya jo Brian Bajiba boti mo mususu malika makoko tsara poshi kapashula tembe na sala nini yango papa il faut ku banda la tanga ntoto mobimba lokwa sante espesa nini yango papa il faut ku
ezali kokota nga boye en tout cas Kapashula Abraham Abraham piana baba ni na mona mene ya so Merlin so nani baba ni mama na mama kasiti aza marata ne marata bali e pa bali kasi marata aza na enchaîne ki bongo sa nini molimo emene ya pete vandi moko etomboki moko esepela mwana ekotula musasu molimo emene ya po emene ya azalaki desu azalaki doki olobana mwana sauver situation olobana jimo paradis je suis indigné molimo emene ezalaki indigné mais mwana ekorevele molimo emene ya epesi esengo emene azotala mwasi mbinga na nga kei bazolinga ye esurtout mambu Florence bando alobaki boyamba bofo epesaki emene ya kanda na sa mabele soso tozali bato bakufa me tonga tomona makasi epesaki kanda mais mwana ye kozongisa emene ya na esengo molimo na ye pema na kimia donc ela biso osilisa malika malgré tout le monde a la carte, on est sur le romonana. Ah, biso le cabo chanter ne makabo. Madame Nafanda, madame la mona nango. La bonne que la job madame maman. Deka ne no lingate na moi makasi bo. Na toki apo kuna ke kuta deka. Nani nango. Na lobi ete moni journaliste mo ya poto to tanga kombo na ete. Po bango te mo bo bazara mibali, mo ba komi sou bata matière. Ayambaki ndeko na biso comment on a comme kimia dans ces eaux azaki et pas Kofi hein te yo kapé bête cuisse de poulet ya jom ta kala tu que mi c'est bête sauvage héros ya bête changer de comment ensemble là ya jom ta kala ya jom ta nostalgie bête sauvage cuisse de poulet après mi soir bato belé ba sepela dans hôtel tout bato latino ngamo pe na mekai kotala ba proposer qui pena bien té à propos avec quadra et puis na kibo moi sinde mo holo ba cause danseuse mais tala pe lobby à venir au soir quand danse peut-être ko bala ko sa mam sous mais on dirait pour ba vie beaucoup que au sala no ba n'importe quoi bino ba journaliste. Bon, netingai net d'abord on a quiz et zaki na partie mission mususu à salenga mo passi parce que on doit reconnaître que naza danseuse lobby pe tozana na posa ko bala était ya pe ba leader rebelle Kapashula moi si ça moi ça au salate c'est ça c'est ça et loko nini o esala parce que loko mo kuisa lobaka nezaki vraiment très capital et puis et choquant ngai non pe na telle émission pe nyoso te voilà eza nini toyeka ko bina ba société na bino mais boz entouré na ba prêtre na bana mikondi na ba kondi ba pesa relation pona nini bo pesa biso ba relation te que pour yo pour l'honorer na peso piston e boba elanga no danseuse nanga oyo pour yo pour l'honorer bolinga ka bino moko bozwa ka biso bo sala ka biso pona nini ezaki mutema ba leader rebelle kasi te kasi vraiment après vraiment kasi za lisamboliti on vraiment ka pour 2 ans 3 ans 5 ans bato yo nyokola ba yo bimisango eza ba retomber ba makambo ba sala ba danseuse parce que makambo course de pour lobby danseuse moko ta bimisa ba jara makambo wana abeti bandika somo tout le monde par exemple ba Mami Tazoma depuis Pépé Calé oui danser kabuyana yo kanga moi Azara okosi na cocktail yo moi mutalelo tika boy ya Mami Tazoma na moi bobi matin tika boy gigi nanga yo gigi baby mama bango balobi lingaka gigi c'est dit mon bafakoti dieu delelo gigi Yajo yo tanga bête sauvage za mtakala yo éviter wana biso toza bana miki to ce qui mena passe taka bemba Pépé Calé to kenda te pour des mois qui baboyanga na kenda ngapa la kenda te Kapashula et c'est parmi les locaux penza kuisa soulevaki abi mbona mtoko ya Mami Tazoma ba ko komema ta poto ti batika ta ke sa foyer na ye ki mutema mabe ya ba président Kapashula c'est ça bouli ka président moi ke na ba danseuse tu wa umeni eza kana
te même fallait memaka fallait memaka tika bango fallait mema nani fio nani o mwindi ona bosse kombo na ye amemi ba deux danseuses ba exil bango na nzela makoloza nzela ba ok kotika la hein pour ni peut-être yo kapi ba fali pe ba danseuse pe ba kima ba longwa ba igeti pe ba longwa ba ko bete biso fali pour pas kangela biso aremoka ka biso yango mona biso pe fali pe mela biso matière na vie réelle na ye api mela biso matière akanga ba porte ba ila biso ta vidéo moko boye ba remorkage ba filma ki fali kangela biso bloqué aboya ko pesa biso matière Babini service ta bana moko be fallait sundola kuda ki para bango te fallait kanga bloka. Mutu normal faut mais ça la biso passe to ka ba viera mbo ba danser ba ka ko humilier pour na eloko lokwa sexe. To ko ba que couche de poula sali mabe mais ko réclamer droit na ye. Ba nyoko la mingi malgré abi ko ye ba sala été. So yo ba sala auto yo ke ba ninga pasi po anini. Pona suko lobi ke onga ba sana ba ngenga ba sana ba ongati. Mais il y a des gens c'est que Salomon boy de commis bimisa. Alors il faut que tu y baka ke ndongo loba kiyomoko oza mwasi souci na bino peza kabo bala. Faut être makambo kus de pour lobi ezala leso pona ba danseuse musu surtout ya quartier la terre. Bazo kanga bino jusqu'où face bimi. Te na makambo eza sere funa bimisa ba mon français. Hein kapachula. Bazo remarquer bino jusqu'où. C'est ça. Hein, Kapachula, remorquage jusqu'à quand? Hein? Dis-moi inter. Moi ouais. Mais pourquoi bah mamie t'as souvent ma bini mingi. Dire ma cause doit être tina ta poto, toi tika ta poto te. Ata grâce tika ya lukantela. Moi inter. Ça prouve que maman beaucoup de poulet lobi pesait solo. T'as souvent quand na on a musu swana amona na sute boy. Ata ndio tomikiebo. Oui bien. Bazabi balé. Moi pas de la carte la tête c'est un peu niqué bois bien appelé sous table ça fait yebisanga yebisanga kapachula c'est que ba o ba kima bazo ba chance ba sala bien hein vraiment yema mita zuma moi bo bimate pour tout bien faux de te moi pesa comme afreza comme afuta le boyaka ce que bandi ko tangiso boy tata faux de te zo tangati le bakiti na moi ba to ba kopoto tinini donc esenga ka climat de Boutou, Moula, Maelanga. Moi, ça ne va pas. Ce que ce bon a concert mon amour, c'est qu'on te faut de tête, est-ce que tout te faut de tête pour ce comme scandale. Et ça va, tu ne pas tirer, on peut avoir raison. Hein? Et l'eau qu'on les a bien été. Ça dit, ceux qui peuvent coucher, le babon, malgré les missions, et on aurait vraiment vieux remboté. Et on aurait vieux remboté. Mais exactement la plupart quand couche des poulets, c'est bel et bien pour un vieux remboté. Quand le témoignage, quand il y a Jarouana, vieux remboté, Lucas changé paix. Bah, remorquage, mais tu n'auras ça déjà. C'est qu'on n'y ni caca. Vraiment. Mais tu n'auras ça. Libérément, quand j'ai un ni bilo qu'on n'y on peut virer un peu pas qu'il n'a qu'au côté sapé. Oui, ça là qu'il faut 4 et 5 dans la soirée, mais qu'on a boutou, mais qu'on a nuit, mais encore. Les amis, ils ont 4 et dans 3. Hein? Virer un peu à 3, toi à 4. Toi à 5 et 5 toucher, laisser. Vraiment, quand je veux les battre. Hein, Kapachula. Et je sais bien, tu es bien condamné dans course de poulet, parce que ils ont résisté, ma cambo, oh, virer un peu ça là. Et ça que viens remboter yaye. Été yaye. Al tonga limite na ye. Parce que qui tu as tonga. Oh yango yo moko yo vendre là. Et ça oh ils va résister ba qui tu ya tonga qui ye moko zo ko vendre là. C'est ça. Ozo mona kapachula. Demande ça vraiment des ça qui to côté même na noli et humilier noli. Vous comprenez? Parce que au moins mutu soko sali ligne moko boizaka na ligne wana. Tikela bato bambutu mutu basama kamna bango. C'est ça. Ozomona. Toye bapeka une fande nolé yambi couche de poulet. Toye bapeka une fande nolé yamba peka selo ya kapona ko humilier na plateau na e. Akasis. Mais yo zape mutu bozaka pena noli. Donc ça dit to lingaka te to bizaka ba relation na biso pona mutu mo boyebika ke na biso ke vie so yambinga a na obeta bandika na obeta babom. C'est ça.
C'est ça. Ba vie eza sukate. C'est ça. Bokate te so bosa ba vie na ba poto ezani. Ngai muto akolobaka ke oza danger so la kisinga billet ya paradis. C'est ça. Soko la kisinga tala visa na ngai yango ya paradis. Visa na ngai ya jimo paradis yango yo. Et sili na be oza danger. Vraiment. Mais soki ezaka ba billet ba poto ya kokende kozonga to vivre biso to senga souffle de vie. Ça dit toi ba ke lobby vie mususu ezali. C'est ça. Merci Malika en tout cas. Ba salutation la banane chérie. En tout cas ba salutation na biso ezali. Merci beaucoup Aminata Tia, motema et Arsène Zola, en tout cas depuis Maroc. Na pesio bambo te pese ozali. Linda Swana World, depuis Chicago, de gros bisous à toi. Merci beaucoup à toi Balobi. Thibaut Fia Lipeka Solo ya héros. Moninga Nangai Fia Lipeka Solo ya héros. Thibaut Ballon d'Or, je te salue. Merci beaucoup Mère Adeta Kupumba, de gros bisous à toi. Merci beaucoup à toi Mère Lionel Mukendi. Merci beaucoup Nayo. Merci beaucoup na batutu Obalingara Manya Malika. Ba soutien na bino maman Emeline Zemba ya tous pepele ya Mbetolo. Na pesio bambo te place Ozali. Merci beaucoup à Trésonville depuis Brazzaville. De gros bisous à toi. Merci beaucoup na bino tout ba frère ya Manya Malika Obolingaranga. Bo soutenanga na ba prière partout kitima je te salue. Na ebi ke boza tema ebele. Mama Zozo Agnès maman Emmanuel. Mama Zozo Agnès balobi boutique Annabella. So ngo somba ba super kitoko oleki wana kota basilique boutique moko eza wana kangamana Annabella boutique chez Zozo Agnès maman Emmanuel. Bambote no place Ozali maman Zozo Agnès. Merci beaucoup à toi Kapachi. Merci ma chérie, merci na balandi biso. Bonne année yangoyo décembre yangoyo ya aimé Ponda olobi nini bino nyonso bakasi boutique mama Kati Kapesa ba on espace de biso Malika yeyo en tout cas biso tozali o olinga biso eba ke jo mystique azali Jimo Paradis azali Malika azali botinda mo eloko esala biso bientôt mona peke bolinga biso nengana profiter na code pas Malika pe ekomelanga ekomela yo ba bone pe ya Malika officiel bato pe balingara o pe balingara pe Kapachi o pe balingara Kapachi bango yo baza o balingara pe ya jo mystique botinda ba code maike bo mona ete ya jo mystique ezaka mwinde Kapachi auta ozala ndeka ya jo mystique aza botinda pe kapa nanga ekoma pe kaka en tout cas nengana profiter na souhaiter ba joyeux anniversaire na Winnie Diangana Winnie Diangana maman 100 jours ba joyeux anniversaire na yo longue vie na yo ma copine des gros bisous à toi merci beaucoup Kapachi télévision merci bébé na yo pe Kapachi na sepeli en tout cas ba cette na papa na bana talaka tika ko no to benga kayo oyaka pona komatisa vraiment chouette eza musana na biso na plateau tozonga na biso ngai pona loba ezo senga ka batela nga ba peinture te nga pona loba ata pe bazo banta briki bo so batela la caméra na loba na ngai na tambola na maloba na poche merci Malika merci d'avoir sur la division bo s'abonner bo aimer bo partager bo tinda ba caméra on a besoin d'un moment on a besoin de caméra on a besoin de caméra merci bye à la prochaine Kapachi TV Kapachi TV